Ungwame bundu ya Kongo. Ungwame bundu ya Kongo. Ungwame bundu ya Kongo. Ungwame bundu ya Kongo. Kikole Kole kukongo ya mwenika. Ndaya tena mani mumbandwe. Mufuluza kanda ya Kongo. Mufuluza kanda ya Kongo. Vita Kongo ya mweniso. Ndaya tena mani mumbandwe. Mwana vita kukongo. Mwana vita kukongo. Kiaje Kongo ya mweniso. Ndaya tena mani mumbandwe. Kanda ya Kongo. Kanda ya Kongo. Tombe Kongo ya mweniso. Ndaya tena mani mumbandwe. Ungwame bundu ya Kongo. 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 Matondo mingi bama batata bandeko balandi ya Congo bololo. Bama batata bandeko en tout cas bana somi ya mboka ya Congo balandi ya Congo bololo. Pe balandi en tout cas ya 3 fois W radio kachopa.com. Tarabiso wana tuyeli sus en tout cas na pokwa lelo bama batata bandeko. Lelo ezali ya solo penda mokolo malo mingo bama batata bandeko mokolo mwambi ya sanza ya sambo mobu ya koto mibale na zomi na mwambi. Tokomi bongo na ngonga ya zomi na sambo na miniti tuku minei. Ingi koloba ete ngonga ya mitano na miniti tuku minei. En tout cas ya sima ya nzanga. Alors bama batata bandeko en tout cas isengo ya kozana bino. En tout cas bino bato bolinga kolanda biso. Obo monaka en tout cas ke boza ko se retrouver na kati na bosembo oto lobelaka bino na kati na Congo bololo. Et puis en tout cas na pokwa lelo tokei komata na ngomba kaila pona ete bama batata bandeko tokoka so penza ko sopela bino bwana pe mayele. Lelo en tout cas na après-midi ya lelo tozali solo pena na information oyo tokopesa bino lelo bama batata bandeko pe na sima tokokenda solo pena en tout cas kopesa bino Congo dieto o le grand maître Fumanda Semi asili kotindra biso na kati na plateau na biso ya Congo bololo e pa pito mataka na ngomba ya kaila bama batata bandeko. Voilà oyo to meme bino solo pena na pokwa lelo kasi en tout cas toko bosa na te pe ko mobiliser toujours bama batata bandeko en tout cas bana somi ya mboka ya Congo. Bama batata bandeko en tout cas l'air est très grave, l'air est grave bama batata bandeko toza koyeba te pa wapi tokozali kokende e pa wapi tozali kosuka bama batata bandeko ezali likama esili kokomela biso na kati ya mboka. Alors na yango bama batata bandeko toyeba ndenge nini en tout cas tokoki kobunda solo pena na bomoko nyonso mpona ete tokoka kolonga solo pena etumba oyo bama batata bandeko.
ya liboso bamama batata bandeko na kopesa bino information na kopesa bino epa wapi en tout cas mokonzi ya commission vraiment commission ya union africaine mpe na mokonzi ya oyo atambusaka solo mpena en tout cas nations unies secrétaire général bazalaki solo mpena na mokano ya kokenda solo mpena na mboka ya mokonzi Kinshasa mpona kokutana na Hippolyte Kanambe alias José Kabila en tout cas alors en tout cas donc baprendre biso en tout cas na après-midi oyo en tout cas bokutani wana ekozala lisusu te bamama batata bandeko bana lisanga timati donc bokutani wana yango batindiki yango na mikolo misusu mpe mikolo yango eyebani te bamama batata bandeko bana lisanga timati na kotangela bino awa na kati na telefone na biso epa wapi tozwi solo mpena message wana bamama batata bandeko na yango tokoleka mpe na komobilize bino solo mpena bamama batata bandeko mpona bandeko na biso batali solo mpena bapanzi sango bongo tokoya kosukisa solo mpena na Congo dieto ya le grand maître Fumandase mpo apesi réflexion na ye sur situation ndenge nini ezali koya na kati na mboka wana bamama batata bandeko. Sans plus tarder bamama batata bandeko voilà l'information oyo tokoki kopesa bino yango bamama batata bandeko. Awa na kati na information oyo balivre biso ya bamama batata bandeko balobi ke en RDC report plutôt s'inédié de la visite de l'organisation africaine, de l'Union africaine je veux dire, et de l'Organisation des Nations Unies à Kinshasa. Donc, reporter, donc, réunion au bango balingai kosala na Hippolyte Kanambe na kati na mboka ya Congo bamama batata bandeko. En RDC, la visite du président de la Commission de l'Union africaine et du secrétaire général de l'ONU à Kinshasa la semaine prochaine a été annulée, a été complètement annulée. Donc voilà. Elle a été reportée sans qu'une nouvelle date n'ait encore été fixée. La raison du report, je vais dire, M. Hippolyte Kanambe alias Kabila n'était finalement pas disponible pour rencontrer Moussa Faki et Antonio Guterres mardi prochain. Alors, en tout cas, beaucoup tani o elingai kosala masolo pena en tout cas na mokonzi ya commission ya Union africaine pe na mokonzi o yatambusaka solo pena l'Organisation des Nations Unies, c'est-à-dire le secrétaire général ya Nations Unies na Kinshasa na poso ezali koya bamama batata bandeko en tout cas beaucoup tani wana banile yango balobi kosalema te ekotika kosalema te bamama batata bandeko nani anile. Donc voilà et puis balobi ete en tout cas bareporte yango mokolo mosusu kasi mokolo eyebani te dati pe oyo ya kokutana lisusu bafixi yango te bapesi raison ezali nini parce que Hippolyte Kanambe alias Kabila en tout cas azali disponible te ya kokutana na bato wana alobi ya kokutana na bato wana te aza na ntina kokutana na bango te asabote bango asaboli bango abwaki bango bamama batata bandeko bana esanga atimazi nyonso oyo baza kosabola bango baza kosabola secrétaire général des Nations Unies M. Guterres baza kosabola la commission ya Union africaine nyonso oyo kaka na Hippolyte Kanambe nyonso kaka parce que bango pe bazo ndima ndenge baza kosabola bango nyonso wana kaka parce que Hippolyte Kanambe avandeli kita ya mboka na biso bamama batata bandeko tala vraiment la bassesse oyo solo pena mindele baza kosala na kati ya mokili bango esika kite ezali ata bokosabola bango bakozwa décision te bamama batata bandeko ezali mawa bon bazo kosabola bango mpo bayebi ete Hippolyte Kanambe azopesa bango nyonso oyo baza nango posa yo sabola biso problème eza te me kasi ozopesa biso problème eza te me soki ezali epai ya moto oyo azopesa bango te azokopesa bango mpe azotala te en tout cas basabola bango ndenge wana lobi olala bolingi boyoka na bamedia na bango bamama batata bandeko bamobilize ba armadon amargedon ya ba arme mpo bakenda kolongola moto wana ndenge basalaki na Kadhafi ndenge basalaki na Saddam Hussein nyonso wana parce que bango baboyi kopesa
oyo eza na kati ya mabeye na bango. Mais lokola Hippolyte Kanambe aliozoka bina mopaya na kati ya mboka, a violé même la charte des Nations Unies eza koloba ke mopaya koki kokonza mboka songolo pakala te, mikano wana esalemaki ntango ya nsima ya deuxième guerre mondiale. Lokola Hippolyte Kanambe aza kopesa bango baza nango posa, ata basaboli bango, ata bahumilie bango, puis s'en fout de ça. Voilà le monde dans lequel que nous vivons. Ezali mawa. Oyebi Gandhi. Monsieur Gandhi alobaki boye. Alors la personne la plus dangereuse na mokili ezali un menteur. Moto ya kosaka, bato ba kosaka, ezali bato bazali plus dangereux na kati ya mokili. Un menteur. Soko vani na ndeko, oube ovani na mwasi, oube ovani na yaya, oube ovani na ba politiciens, bazo kosa bino, ils sont les plus dangereux. Pas seulement que pour mboka na bino, mais pour la humanité, bama watata bando. Alors donc voilà, bama watata bandeko. Tala modèle oyo, ceux qui se disent entre guillemets communauté internationale. Bazo sabo la bango. Hippolyte Kanamba bomi bato na bango ya Nations Unies bakendaki ko enquêter makambo etali massacre, génocide, terrorisme na Kasai. Ba bomi bato na bango. Silence radio. Nyonso wana parce que Hippolyte Kanamba zo pesa bango nyonso baza nango posa. Et voilà. Soki ezalaki bato bazo pesa te. Oh là là, nde bolingai koyoka. Ba batata bandeko bana lisanga ati bata. Tala mokili oyo bato balobi ke bazali ba grande puissance ne bazo tambusa mokili. Vanda na yo, boma na yo, sala na terrorisme na kati ya mboka wana, l'essentiel est pesa biso toza nango posa. Alors biso toko sala kaka makele ma wenze, alors donc yo ko continuer ko vanda na wana, pozo pesa biso toza nango nécessaire. Voilà ce qui se passe. Voilà mama batata bandeko bana lisanga ati masi. Ezali mawa. Voilà l'information nango pesa bino yango wana mama batata bandeko. Oyebi foti mingi ezali epai na biso baimboka. Tozo sosolo makambo te. Pe foti ezali mingi pa ndeko na biso balobi ke bazali bakambi ya bai politique ba mama batata bandeko. Bazo sala mosala te ya ko mobiliser bandeko na biso. Oyebi ndeko moko akei na Kinshasa na Congo abengi ngai. Alobi en tout cas ndeko nga naza na Kinshasa wa. Alobi ndenge biso toza ko se pumone kuna na poto. Ndenge pasi biso toza ko yoka ndenge situation mboka ndenge za ko tambola. Me bato awa na kati na mboka awa na Kinshasa place nazali. Bango ezo tala bango te. Baza ko kipa te loko moko te. Oh makambo politique botika biso makambo wana makambo pamba wana. Bango mokambo etali bango koluka esika nini ya kozwa mbongo na bango pour alia pour tout. Donc la politique qui s'en fout de ça. Alobi en tout cas na regretter mingi na bi oyo alobi mais oyo peuple ya ndenge nini. Ata ndenge bazo teka mboka. Ata ndenge bato bazo kufa. Bango ils s'en fout de ça. Bango ba etali bango te. Alors, sikoyo bama batata bandeko. Il faut tout le ndenge ni ya ko changer stratégie. Parce que les informations que nous donnons ezo komela bandeko te. Ou bien so que ezo komela bandeko. Alors donc bandeko balingi na bango ko se libérer te. Alors maintenant nga naza ko senga na bino to sala réflexion. To réfléchir là-dessus. Bama batata bandeko. Po toyeba ko komisa ba message o toza ko pesa na baimboka bama tata bandeko parce que mboka ekoko koma na niveau wana te et qu'un peuple qui sont fous na devenir na ye na destin na ye bama tata bandeko. Et ça trop grave. Et ça grave
parce que biso toza ko se pumone awa alors bandeko kuna bango baza ko kipe même situation te mais soki bango baza ko kipe na situation ya mboka na bango te mais siko mboka yango ekozala libere ndenge nini bamwa batata bandeko parce qu'il faut bango ba concerné bazala nano na mesure ya ko se défendre sur le terrain alors biso toya ko apporter tout simplement ma pinch hein manguya alors ezali mawa mingi c'est pour cette raison bamwa batata bandeko bajournaliste bazosala mosala te parce que mboka po ke ekoka mpe kokangwama esengeli bapanzisa yango bapesa vraiment message net na bandeko na biso baza sur le terrain de façon ke bango barécupere balata message wana pour ke bakoka kosala mosala et puis faute mpe ezali epa bai politique na biso malheureusement y en a pas na kati ya Congo olie bango bamobilize bandeko olie basensibiliser bato balakisa bandeko na biso comment est-ce que nous sommes occupés colonisés par peuple mosusu bauti na libanda bama batata bandeko bazosala mosala moko te bango bazoyandela na kati ya mikili na poto mais bino bokoya awa pour faire quoi bino nde bovanda sur place bomobilize bandeko na biso biso tokopesa bino bapui na bainformation parce que biso tozobunda awa pour alerter la communauté internationale que nous avons affaire du terrorisme na kati ya mboka. C'est la lutte contre le terrorisme, parce que ce qui se passe dans un pays là, c'est du terrorisme. Nous n'avons pas un gouvernement légal, un gouvernement illégitime na kati ya mboka. Donc si vous avez un gouvernement illégitime, illégal, et puis c'est du terrorisme. Nous avons affaire aux terroristes na kati ya mboka. Alors, il faut alerter la communauté internationale de ce qui se passe dans en République démocratique du Congo. Tu alerter Baimboka na bango bazali awa. Alors, pour que Kambi Kasoro pendant en tout cas politiciens na bango na ba soutien au certains pays baza ko soutenir le terrorisme na kati ya Congo. Alors comme ça, pression et koya na part na bango na terroriste wana baza na kati ya mboka. Alors, siko bino bai politique bozo sala mosala wana te. Balobeli bino maponami, bino bokuzoke na maponami, ko déposer ba candidature. Est-ce que bakenda kana maponami na ba paya oyo baza koluka po ba zwamboka na bino en otage? Et ça les makate ba batata bana. Et puis ba journaliste, eza ba journaliste so ba panzisango baza sur les classes. Soki ko bangezali, mais tika ko sala ki journalisme ba batata bana. Hein? Na okaki ndeko na biso moko bamama tata bandeko na kombo nga natanga ba kombo na kombo ya monsieur Tambo ya Lies Eliezer hein alanda ba vidéo na biso et vous entendez quand il dit que bon voilà oh soki bozo linga ko landaka hein bato bazo sala ba distraction donc biso tozo sala ba distraction. Et d'ailleurs, makambo pe bolobaka, hein? Bato batala kabino combien? Mais ezali kambo ya bato batala kabiso combien te? Mais ezali kambo nde ya message tozo ko pesa na baimboka ba tata bandeko. Oyebi mvulus kimbanga loba. Alobi soko kei na zando. Oke esika bambisi bazali na étalage. Omoni banzinzi batondi wana. Loba ke mbisi wana ezali ya kopola. Mais soko kei na zando, okei kokuta na étalage bambisi pe omoni banzinzi bazate bambisi wana eza kitoko yango nde kosomba okwa kolia po kobela pulu te. Ozomona? Mais voilà un exemple. Ce n'est pas parce que bato bazo tala yo ebele, vous croyez que vous donnez des bons messages. Jamais. Ozo pesa message ya malamu te. Bato wana non surtout baza tout simplement distrait. Maman tata bando. Mais tango yo un journaliste. Ozo sa couverture médiatique na moto babengi Katumbi Moïse. Ozo sa la couverture médiatique na moto babengi syndicat Dokolo. Bato wana na tangi kaka kombo wana. Est-ce que baza na langage ya ba résistant? Baza na langage ya ba résistant te? Parce que ils parlent de Maponami.
biso tozoloba likambo etali mboka ezali okipe esengeli tosala soulèvement populaire mpo tobengana bapaya me bango bazolobela bino maponami bongo bato bazolobela bino maponami bozosala bango couverture médiatique mpo nani Sédika Dokolo Moïse Katumbi baza na même langage ke biso bato toza na diaspora te toza na même langage na bango te. Nous disons que mboka ezali occupé moto aza na moto ya mboka komona Hippolyte Kanambe alias José Kabila, c'était un tout Rwandais et sengeli tobengana par un soulèvement populaire bango bazoloba makambo etali maponami c'est-à-dire bazoloba langage moko na bato na ba occupant. Bolandaki Sédika Dokolo asalaki meeting na ye na kati na Belgique akolatisa bandeko na biso ba ekoti na ba t-shirt lokola mikomboso boyoki discours na est-ce que discours ya tenir eza discours ya diaspora eza discours ya ba résistant eza discours ya ba résistant te ou eza discours ya bato ya politique oyo baza kuna na mboka donc ba terroriste oyo baza kuna na mboka donc ya aza ko refléter image ya ba terroriste oyo baza na kati ya mboka. Ok, langage ya ba résistant ezali ba langage oyo awa na diaspora langage ya ba résistant ezali bato oyo baza koloba baza ko combattre l'occupation. Je vois par exemple ya Kasavubu, je vois par exemple Mbuta Chakudia, je vois par exemple monsieur Ngwanda. Voilà que je na cité kaka ba oyo wana tala bato oyo bazoloba langage ya résistance bato bazo ko utiliser langage ya résistance o ba yebi ke mboka ezali occupé mais sur le terrain tozana moto oyo azo ko utiliser langage ya résistance Fumu Mwanda Nsemi le seul sur le terrain oza ko tenir langage ya résistance ozomona parce que bango nyonso baza na vision ake non mboka koza libéré kaka par le soulèvement populaire po ba yebi ke mboka ezali ya kokonzama na bapaya. Vous croyez que les politiques en Amba habitent Gaza étranger? Alors, ndeko Tambo alias Elezer, yo zana diaspora te, yo zana Congo, s'occuper na makambo etali Congo, mobiliser bandeko na biso na Congo, yebisa bango ke mboka ezali occupé par les étrangers. Biso toza na diaspora, toza ko mobiliser bandeko na biso baza na diaspora, pona ko yebisa bango ndenge tozali occupé, de façon que to galvaniser la foule, pour être toza na symbiose na bandeko na biso baza na kati ya mboka, pour être to benga na bapaya. Voilà le travail que nous pouvons faire. Yoko ya na notion ya division te, ndeko. Po bandeko baza kolanda bino, parce que baza na bososolite, to mona gina noyo, syndicat dokola ke kuna na kati ya nini, bato balandi wana. Alors on trouve même que non na kati ya diaspora, bato baza na langage ya résistance te. Mais awa, ya Kasavu bazali li présidente ya diaspora. Est-ce que yo, monsieur Tambwe, oso sali déjà nini émission pour na kolobela élection o esalemi na diaspora et puis bana diaspora ba élire présidente na bango molobeli na bango. Mais non, d'accord, vous ne pouvez pas distraire tout un peuple. Non, pas du tout. Bama batata bandeko bana lisanga antimati. Ezali mawa mingi bandeko na biso ndenge baza ko se comporter, bazoyeba te ke mboka eza ko beba, alors bozela ekatombe tango ekoya ndenge ekopanza na moto akokima na ndako na ye bama batata bandeko bana lisanga antimati. Pour la seule solution oyo en tout cas ekomema biso kaka yango wana. Pour peuple mobimba boye azo mérité vraiment ba sanction ya ndenge wana pour un peuple oyo aza ko tala ko monate ana miso me kasaza ko monate, alors donc résultat nango ozala kaka ete akoka ko souffrir ko mona passe bama batata bandeko bana lisanga antimati. Voilà oyo na kwa iso penda ko maltere mwa muke na esika wana bama batata bandeko bana lisanga antimati. Biso tozo sala mosala ko vrai mosala ko mobiliser bandeko. Tozali belé mama tata bandeko. Tozali belé awa o tozo sala mosala wana. O ba yebi ke mboka ezali occupé. Ozomona. Biso tozali ba animateur engagé. Ba animateur engagé bazali. Ozomona. Tala Mbuta Mobenga,
animateur engagé, hein? On va s'improviser, qui est animateur, qui est journalisme, hein? Ozomona. Bazo benga moto azo kokonza mboka na kombo na ye. Po message yango na bandeko bazo tinda. Hein? Ozomona. Mais ce qu'on montre un journaliste, un animateur, azako tangela, azako utiliser les mêmes langages que bato bazana kati ya mboka. Ce n'est pas un animateur engagé. Ayebi ke moto wana komona Hippolyte Kanambe. Mais azo benga ye Joseph Kabila. Hein? Joa par exemple ndeko na biso Koyagba. Est-ce que omoni molimo ya kobanga? L'esprit de la peur. Ozomona. Eloko wana nani? Gandhi a dénoncé yango. Hein? A dénoncé wana molimo ya kobanga. Ozomona. Oyebi ke mboka na ezo konzama na bapaya, mozo kokana okoloba te. Mais c'est quoi le Kangwa Mandengeni? Hein? Koyagba, ou dans un pays de la liberté, Toroba, en Belgique, hein? Il n'est pas en mesure, il y a Koloba na moto, Yowana Azali na bokonzi légalement son propre nom, Hippolyte Kanambe. Zwa Kuswanika, la même chose. Il y a Zorobane entre guillemets. Hein? Mais mboke ko kangwa mandenge na bato lolenge oyo bama batata mande. Hein? Soyons sérieux, militons pour la libération de notre pays. Et c'est le langage moko. Hein? Alors donc voilà, tous ces politiciens ont bazana même langage na bisoté, donc bazana bisoté, bazana bapaya. Tu kotanga kombo wana ba Moïse Katumbi ba syndicat dokolo bazana langage na bisoté. Bazana langage ya bato baza kokipe mboka na biso. Parce que ce que bazaki na langage na biso, balinga ko dénoncer l'occupation et puis moto ya zako ko konza mboka na biso ba ko benga ezamba na Joseph Kabila, ba ko benga avec son propre nom Hippolyte Kanambe comme ba député européen baza ko lobaki non moto wana ba kenai ko zoyer po ba tia na kati ya mboka po ba yebi kaza mopaya po abrader mabele na biso. Alors voilà, bama batata bande ko bana lisanga timati. Eh ben, voilà. Pona kosuki sa bama batata bande ko toke na Congo dieto. Congo dieto oto tchena bino ezali Congo dieto oyo le grand maître Fumumanda Nseme akomaki le 5 juillet 2018. Le 5 juillet. Yango tozo kotangela bino yango sikoyo. Hein? Pobo koka koza connaissance na. Congo dieto 3327. Congo dieto koto misato na kama misato na tukumi bale na sambo. De grand maître alobini. Fumumanda Nseme attire l'attention du peuple congolais, de la communauté internationale sur la pseudo-élection du 23 décembre 2018. Fumumanda Nseme aza ko attirer attention ya moto nyonso. Aza ko fungola baimboka miso pe na communauté internationale. Na likambo etali maponami oyo Hippolyte Kanambe na nanga baza koloba ya mokolo mwa tukumi bale na misato sanza azomi na mibale mobu akotumela na azomi na mwa. Hippolyte Kanambe, le Tutsi rwandais et ancien taximan de Dar es Salaam, veut devenir un président à vie en République démocratique du Congo qui n'est pas son pays, puisque son pays véritable est le Rwanda. Hippolyte Kanambe, oboyebi na kombo ya Joseph Kabila, Hippolyte Kanambe ala Joseph Kabila, ye azali Tutsi rwandais, azali ancien taximan ya Dar es Salaam. Ye alinga koma président ya libela ya seko na kati ya République démocratique du Congo epai wapi mboka oyo ezali ya ye te. Pamba te ye azali un Rwandais à 100%. Mboka na ye Rwanda. Alors, ba politicien na biso pona ba ko komisa message oyo epai na ba mboka te. Pour que ça la soulèvement populaire. Maman batata bande. À cause de l'argent de la République démocratique du Congo et des minéraux du Congo, il est devenu le roi du monde qui fait marcher tout le monde, soit par la corruption, soit par la convoitise des minéraux du Congo qui appartiennent au peuple congolais. Alors, Botala Bino Moko, Mama Tata Bandeko, Hippolyte Kanambe,
akomi na ye roi na kati na mboka na biso likolo ya nini ya kita ya République démocratique du Congo. Alors akomi na ye roi epa wapi akokorompe mokili mobimba ma tata bandeko epa wapi azokotambola na mitu ya bato ya mokili mobimba, soit na kanyaka soit na ndenge bato ya mokili baza kowela kita oyo eza na kati ya Congo bamaya batata bandeko. Yango wana Hippolyte Kanambe akomi konage komatela bango na mitu. Ozomona maya tata bandeko tala Belgique azokoka ata koloba te na Hippolyte Kanambe, et pourtant c'est l'ancienne puissance coloniale. Azokoka koloba même pas un mot na Hippolyte Kanambe parce que Hippolyte azopesa bango nyonso baza nango na bosenga. C'est malheureux. C'est quel pays comme ça? Portugal ezalaki l'ancienne puissance coloniale, il y a Brésil. Mais aujourd'hui, Portugal et Brésil travaillent en symbiose. Hein? Il y en a combien de Portugais qui travaillent au Brésil? C'est une fierté pour les deux pays. Mais dans la Belgique, oyo peuple ya ndenge ni ba Belge, ba peuple ya ndenge ni. Ils ne sont même pas en mesure de faciliter la tâche aux Congolais pour qu'ils puissent non pas développer leur pays, en fait que nous puissions travailler en symbiose avec eux pour le développement de deux pays. Lelo soki la Belgique, bazo kopesa bango mwa poa mwa lokumu. Hein? Ilikolo anini? C'est likolo ya Congo. Soki Belgique lelo Bruxelles ezali capitale ya Union européenne. Est-ce que vous croyez soki Belgique et kendaki ko par accident de l'histoire kenda ko coloniser Congo te. Bako kopesa bango poa wana na kati ya Union européenne. Eloko ni Belgique aza nango na kati ya Union européenne. Eloko moko te. Mais c'est à cause de la République démocratique du Congo que bazo pesa Belgique moi poa wana moi lokumu wana ya ke baza la capitale ya Union européenne. Soki Congo te eloko te. Alors c'est malheureux un peuple comme ça ba ma tata bandeko bana isanga timati. Pendant qu'il est en train de flouer tout le monde en parlant des élections du 23 décembre prochain, il achète des armes en Russie, sollicite la Russie pour voler à son secours et considérer tous ceux qui soutiennent les pseudo-élections du 23 décembre prochain comme des gens qui soutiennent son jeu pour se maintenir au pouvoir, contrairement au verdict de la Constitution. Alors donc voilà, pendant que ye akomi kotambola na makolo ya bato ya mokili mobimba na kolobaka makambo etali maponami ya mokolo ya matuku mibale na misato ya sanza ya zomi na mibale ya mobu ya koto mibale na zomi na mwambi, hein? Ozali koyawa ba tata bandeko aza kosomba ba mindoki na Russie, asombi bibundele bele na Russie ba tata bandeko. Alors aza ko solliciter siko Russie aya siko au secours na ye, hein? Au cas où moi nungu ekoya po ete ba attaquer ye, comme ça utiliser mindoki oyo Russie asali ya sika pour à se défendre nango ndenga moni Russie akendaki ko défendre à Assad kuna na Syrie ba tata bandeko. Alors ye pas asali la même chose bon mona tindaki ambassadeur mosusu na Moscou, hein, pour que azal na relais na monsieur Poutine pour aya au secours na ye ba tata bandeko. Yango no moni aza kolobela ka makambo etali ba maponami tout simplement pour que akwa ko zipa bato miso ba tata bandeko. Aucune intention na ezali te ke a organiser ba maponami ba tata bandeko. Alors mawaka na bandeko na biso oyo baza kokenda kokota na je wana Hippolyte Kanambe. Alors et pourtant verdict ya Mobekoli Konzi elobi ete troisième mandat ezali te bama batata bandeko ezali mawa mingi biso tokokoba ya koloba. Pendant qu'il endort tout le monde en parlant des élections du 23 décembre prochain, il provoque des troubles au Zimbabwe et en Angola.
pendant que ye azolalisa bato pongi na kolobelaka makambo etali bamaponami, alors donc ya mois de décembre eza koya aza koprovoke trouble na Zimbabwe, aza koprovoke trouble na Angola. Pomoni président ya Zimbabwe aeshapaki na attentat oyo esalemaki kuna. Moto asali yango nani? Hippolyte Kanambe na bato na ye bama batata bandeko. Na Angola, Lorenzo, il a failli d'être victime ya coup d'état organisé toujours par moto wana bama batata bandeko. Pona ni aza koluka place oyo baza kotia désordre, hein? Bazo tia ye, bazo kambika ye pour semer désordre, semer zizani, comme ça pour atika tranquille bama batata. Oyo moto lolenge kani. Mavinga de la CENI a amené aux États-Unis la matrice du fichier électoral mensonger qui démontre la volonté délibérée du régime d'occupation à triquer les élections du 23 décembre et à se maintenir au pouvoir. La Corée du Sud a dénoncé la fiabilité de ces machines à voter qu'elle a fournies à la République démocratique du Congo en disant que cela favorisera la fraude. Et pourtant, Nanga de la CENI s'en tient à ces machines. Bota rabino moko mavinga oyo akimaka akendaki na États-Unis d'Amérique. Akendaki na matrice ya fichier électoral wana ya lokuta. Oyo elakisi vraiment que non. Bato wana régime ya occupation wana ya colonisation wana baza kosala mosala ya ko préparer donc fraude na kati ya mboka wana mama batata bandeko. Pona nini po ete Hippolyte Kanambe akwa kose mettre na kati ya bokonzi na kati ya mboka. Corée du Sud a dénoncé likambo etali machine wana eza malamu te. Machine wana en tout cas oyo bateki na Congo en tout cas favoriser fraude ya kosakana te na kati ya mboka. Alors nanga wazali un tuti burundais ye alobi waya ngana ko soutenir ndeko na ngai motuti rwandais pour to maintenir ba nyangala kato ya ba bantu na esclavagisme. Bango nde ba obenga biso ba nyangala kata. Malere kaka na bandeko na biso bazako kokenda kosalaka ba plateforme na bato oyo. Est-ce que vraiment la race bantu ezali maudite? Bama batata bandeko bana lisanga atimati. Ezali mawa mingi. Mawa. Bafouant la démocratie en République démocratique du Congo, un pays qui n'est pas le sien. Hippolyte Kanambe cherche à mettre à petits pas le Congo-Kinshasa vers l'ancien système dictatorial du parti-État, comme cela fut le cas à l'époque de la Deuxième République du maréchal Mobutu. Donc, azako bebi sa démocratie na kati ya République démocratique du Congo, et par rapport à batata bandeko, mboka o ezali ya yete, Hippolyte Kanambe alozo Kabila, azako luka kozongisa en tout cas mboka na biso malembe ya Congo-Kinshasa, na ndenge ancien régime dictatorial ya parti-État ya Mobutu Sese Seko bama batata bandeko ya Deuxième République. Est-ce que bandeko na biso vraiment bazo comprendre makambo? Pour y arriver, il vient de flouer les politiciens congolais de la majorité présidentielle. Et c'est de l'opposition aussi bama batata bandeko bana lisanga atimati. Et c'est de l'opposition, des mascarades, de se regrouper dans une même plateforme appelée Front commun pour le Congo, que le Congolais appelle Front commun pour les corrompus, soi-disant pour mieux affronter les élections du 23 décembre qu'il a au préalable truqué à sa faveur. Aïe, aïe, aïe. Bamakila. Bazo teka mboka parce que abali mwasi ya tuti bama batata bandeko azo teke la biso mboka. Ah non, tokana ye bandeko. Alors pone akoma na esika wana,
Pour été azi pasoro pendant ba politicien yon so miso ba politicien congolais. Il y a ancienne majorité présidentielle. Pena oyo. Il y a opposition à mascarade, ma opposition à l'okuta. Hein? Bama batata bandeko. Alors, bakeko se regrouper dans la plateforme moko babengi Front Congolais pour le Congo. Les Front Congolais. Hein? Donc, les Fronts communs pour le Congo. Oh, bandeko na biso na Kinshasa bazobenga. Les Fronts communs pour les corrompus. Pour na été. Alors, ba affronter ma ponami. Il y a le 23 décembre. Ou et pas wapi bango déjà ba sili ba tricher. Ba si ba triquer ango. Ba si ba yibi. Bongo bino okena na ponami ande ko na ndengeni. Et après, c'est là que deviendra cette plateforme. Nasimango plateforme Egokomani. Malheur aux politiciens congolais qui l'accompagnent dans ces bêtises pour leurs propres intérêts égoïstes. Mawaka kanaba politicien oyo. Baza landa bango na lukuta wana. Alors, pour na été, bakoka tout simplement kako protéger ba intérêt na bango. Je le répète à toute personne de bonne volonté que la solution pour la République démocratique du Congo plutôt, fortement infiltrée d'étrangers, est de passer par une transition sans Hippolyte Kanambe, transition pilotée par le cardinal Mosengo Passigna, qui en sera le président et qui aura un vice-président et un premier ministre, tous congolais. À défaut, nous opterons pour l'ancienne formule de 1+4, c'est-à-dire un président et 4 vice-présidents, à raison d'un vice-président par communauté principale, à savoir un président pour la communauté Congo, un président pour la communauté Luba, un vice-président plutôt pour la communauté Ngala et un vice-président pour la communauté Swahili. Voilà. Donc, un vice-président pour la communauté Congo, un vice-président pour la communauté Luba, un vice-président pour la communauté Ngala, un vice-président pour la communauté Swahili. Ça, c'est le formule 1+4, sans Hippolyte Kanambe. Le grand maître Fumwanase Malobi, en tout cas, nous avons répété en haut, na batoyon surtout ya bonne volonté, que solution à la République démocratique du Congo, oyo pende ezali vraiment infiltré na bapaya batondi, Raos Mopaya. Commandant Raos Mopaya. Bama batata bandeko. Bapaya batondi. En tout cas, et sengeli to kenda na transition sans Hippolyte Kanambe. Transition wapi en tout cas, et kosimbama na cardinal Mosengo Passigna. Oya kozala président, pe akozala secondé par un vice-président, pe na premier ministre. Bango yon surtout ba congolais, 100% ba congolais. En défaut, alors sinon, ce qui bongote, toko kenda solo pendant en tout cas, l'ancienne formule 1+4. C'est-à-dire que un président secondé par 4 vice-présidents. Principalement, et kozala donc un vice-président et la communauté Congo, un vice-président la communauté Luba, un vice-président la communauté Ngala, un vice-président la communauté Swahili. Comment on dit? Les cannes ici, les grands maîtres font mandasemi. Pour éviter vraiment désordre oyo ezakoya na kati ya mboka. Après le départ d'Hippolyte Kanambe de la République démocratique du Congo, le cardinal Mosengo organisera un colloque national à l'issue duquel commencera une transition. Une transition qui va durer 3 années. Après viendront les élections démocratiques crédibles et transparentes, Ingeta, Ibobo et Ibobo. Voilà les messages à les grands maîtres Fumanda Semi, Banalisanga Atimati, Balandi ya Congo Bololo. Voilà les messages à les grands maîtres. Les grands maîtres Fumanda Semi Malobi, Nasima Yako Kenda Hippolyte Kanambe, Tango to Bengani Yakei, Bazongi Nambo Kanae Bamawa Tatabandeko, ou bien to Bukiye, alors donc cardinal Mosengo ako
ozwa solo mpenza transition wana epo ape akoorganize colloque national epo ape baimboka bakoya kofanda mpona ete bakoka kozwa boyokani ndenge nini tokoki kopilote solo mpenza en tout cas transition wana sa Hippolyte Kanambe bamama batata bandeko epo ape komema biso solo mpenza na baponami ya kitoko bamama batata bandeko bana esanga timate alors donc nini transition wana ekozala mbula misato alors na ntango wana tokoya koorganize bamaponami ya kitoko oyo ya solosolo epapi oyo akozwa chance litomba ya kolonga yango nde akoya kotambwisa solo mpenza Congo ya sika. Voilà bamama batata bandeko bana esanga timati likanisi ya le grand maître Fumu Mwanda Asemi na mai oyo eza koleka na kati na mboka na biso. Donc Kinshasa le 5 juillet 2018. Donc le chef saint de la race bantou de l'Afrique centrale, le chef suprême de Bundu ya Congo, le roi et prêtre de Bundu ya Congo, de Bantou Bolembisi, le député national de la République démocratique du Congo. Voilà les messages à le grand maître Fumu Mwanda Asemi. Pona ba oyo bazo salela rabino makere ya wenze no bazo reliaka message ya ANER, ya organisation terroriste dirigée par Kalunda Motop. Comment dit Kalunda Motop c'est vraiment un criminel, vraiment un terroriste de tout faire bama batata bandeko. Et puis en tout cas moto babengi Tambo alias Eliezer atanga kata komona ete bosi boyoka penda monsieur Tambo alias Eliezer asa tangi kombo ya nani ya Kalunda Motop. Et pourtant Kalunda Motop c'est lui qui terrorise le peuple congolais. C'est lui qui a mis en place l'organisation terroriste liée à Al-Qaïda et à Daesh dans ces pays-là. Alors c'est lui qu'il faut attaquer. Il faut l'attaquer. La presse, il faut l'attaquer. Dans ma combattant, il faut beaucoup attaquer Moutouana. Parce que lui, c'est lui. Où a-t-il li konzi, na Hippolyte Kanambe mopaya na kati ya mboka. Alors tokotala soki mboka na ekomi un état autonome, soka ondima mopaya tuti rwandais aya kokonza bango na mboka na bongo kuna ya Katanga bama batata bandeko. Mama mingi. Voilà, bama batata bandeko wana ezali message à le grand maître Fumu Mwanda Asemi oyo bandeko baza ko relier message ya ANER organisation terroriste liée à Al-Qaïda à Daesh que non Fumu Mwanda Asemi ba boma et tout ça là yango na ibisa bandeko bo landaka Congo bololo bo partager yango na bandeko bo partager tout le monde a bino partager Congo bololo te bo banga ka vérité n'ayez pas peur de la vérité car la vérité libère mon konzi ya bayuda loba. Donc, Alobi, vous connaîtrez la vérité et la vérité vous enfoncera. Bokoye va bosembo pe bosembo kokango la bino. Bongo siko boya bosembo ponani. Le grand maître Fumu Kimbanga alobaki alobanga na bapabi, alobanga na babeza alobi, si vous continuez avec votre complexe de supériorité raciale dans ces pays ici, abi nzambe nanga ko benga na bino na mboko. Aipsaka bangwa, c'était une vérité. Et tosuka à la fin babengana bango nzambe ya Fumu Kimbanga abenganaka bango ntango nayokaki ndeko moko aza koloba na kati ya engunduka aza koloba bino moto oyo nani donc alobaki nani alobaki moto oyo babengi solo mpenza en tout cas Tshisekedi ouais je crois bien que non il est plus grand que Kimbangu. Umoni ignorance eza na bandeko na biso na kati ya mboka na eza grave. Yo compare Kimbangu, Fumu Kimbangu na Tshisekedi. Yo compare Fumu Kimbangu na Lumumba. Wana bana mike bayebi na wamba kamote ba christianiser bayebi loko te. Moto abundi bitumba na molimo, aye ko bunda bitumba na mosuni. Ya molimo pe ya politique. Pour être mboka wane kwa kokangola. Mais comment bato wako ozala ignorant jusqu'à 21e siècle te boendengeni po bayibi histoire te noir ayibi histoire na été nègre ayibi histoire na été bama batata bande ko ezali mawa ko ba nègre andengeni na kati ya kachopa ya kati bama batata ba bayiba kata histoire na bango te depuis kaka bakangama na buku oyo ya bapayo babengi biblia po akosa na bango bandeko ifa kende kozwa verset biblique kuna po akosa yango bandeko. Webi, Gandhi aloba, l'homme le plus dangereux du monde, c'est un menteur.
menteur azali homme le plus dangereux. Effectivement, on a raison. Hein? Pour un menteur akoki kobebisa mboka na bino mobimba ma tata bande. Okomona ba soko moni ba politicien nyonso wana. Soko moni bango bakena na discours azotangaka moso verset biblique. Aza moto na lokuta et c'est un homme dangereux. Il faut kokima ye mosika ma tata bande. Osoma? Parce que mokanda wana ba kolomba yaki na yango pona kolalisa biso pongi. Po ba coloniser biso spirituellement et physiquement ma tata bande. Comment ndenge to comme? Hein? Et moto yo surtout akoya pona ete alakisa na baimboka lokuta eza na kati na mokanda wana. Alors akokoma enemi na bango be ya linga kangola bato ndenge nini. Biso tolingi to maintenir bango na esclavagisme spirituel. Hein? Ba ma tata ba yango wana ngulozi ke manga lobaki po bokoka koyeba lokuta ya moto amemeli bino makambo oyo. Botanga ka mokanda yango po boyeba lokuta ya bato bamemelaki bino yango. Po na kati na wana bokoya ko découvrir lokuta. Tango Jésus azolobaki non, je n'ai été envoyé qu'au bébé perdu de la maison d'Israël. Batindaki ngai kaka pona bapato babungi na Israël. Biso bana ba Israël te. Non, biso bana bangala, biso bana baluba, biso bana ba Congo, biso bana ya Boyoma, biso bana Israël te. Voilà la vérité. Mama tata bana. Voilà, bama batata bande kotokomi na suka ya manaka mabiso na mapoko malalo yango na memela kibino. En tout cas, na poko na bama batata bande ko bana lisanga antimati to meka ko changer stratégie. Ndenge ni message na biso ko komela biso bande ko na biso kuna na kati ya mboka parce que message ndeko a benga yebisi ngai epesi ngai mawa mingi na motema. Epesi ngai même na découragement. Ngombe toza ko se pulmoner awa pour rien bande ko na biso balingi ko se sauver te parce que le message ezo komela bango te ou bien balingi na bango te le message o biso toza ko pesa na kati na diaspora. C'est pas tout le monde na diaspora za ko pesa message ya résistance hein. Na rebisa ki bino ake non ba toyo hein. Omoni bande ko na biso bakena na Bruxelles. Balandaki ba dokolo tout simplement ka pona mbongo. Po bakena gobina. Mais sinon dokolo n'a pas un langage ya ba résistant. Ozomona aza langage ya ba résistant te. Ya zoloba makama mapona. Azo benga mutu mpaya wana Kabila. Donc il n'a pas un langage de résistant. Ozomona. Alors est-ce que biso pena azo refléter image na biso te? Est-ce que mutu ando kolanda ndengeni? To kolanda ete? C'est pas parce que azana millions de dollars na ye, alors bolanda pour un million de dollars. Wana bo teki mboka mama tata bando. Donc voilà, et sengeli bato to kolanda bango oyo baza ko utiliser langage na biso ya diaspora. Et langage na biso ya diaspora okokuta ngo na Congo bololo, okokuta ngo epa ndeko mobenga, okokuta ngo epa ya na ndeko na biso na nini na ndeko na biso ya Rema TV, hein? Okokuta langage ya ba résistant epa ndeko na biso ya la voix du Congo. Donc voilà bama batata bandeko. Bazali ebele, bazamo ebele. Mais ebele baza na ba anti-valeur oyo baza ko utiliser ka langage ya bato oyo baza na kati ya mboka mais baza na biso na kati ya diaspora. Mais sengeli tokoka kote ya bango po ete bakoka kobongwa na ba tata bando. Voilà, bama batata bando ko bana lisanga antimati. Bon mo mesano toujours na bande ko na biso baza soro penda na bosenga na kisi na hemorrhoid bo contacter biso na WhatsApp toko pesa bino soro penda kisi. Ou besoin d'en bosenga à prix moins cher, pas au prix exorbitant. Ou baza ko tekela bino à cher mais sans solution. Et pas la biso solution ezali. Maintenant mingi na bino banso, alors que le Seigneur à Congo vous bénisse tous. Bénisse Fumo Mandansemi et bénisse la République fédérale du Congo. Ingeta Ibobo Ibobo. Ole kukongo ya mwenika
Bwana vitabu Kongo, Bwana vitabu Kongo.